nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu, bamama na biso toyei kopesa bino lisusu mbote, pamba te toyebi ete lelo ezali mokolo na mercredi solution. Awa tozali na centre d'accueil, nde na ntina wana na mokolo na lelo mama oyo ateyi biso, mama Selo Nianga Suzanne. Mama Selo Nianga Suzanne, thème na biso ya lelo ezali ke to se positionner. Na ma verset biblique oyo apesi biso, tozali na Exode 20 et à 17 mpe Luc 10 38 à 42. Nde na sujet na biso lisusu oyo tozwaki na ntina ya mokolo na lelo ezali ete, pamba te toyebi ete mokolo na mardi banganga Nzambe balalaki na lutendele mpo na ntina ya mabondeli. Nde na ntina wana ezali na basujet oyo bapesaki biso mpo na ntina ya mabondeli mpo na biso bamama. Nde na ntina wana tozali na thème na biso ya mabondeli. Ezali thème ya liboso, ezali ke tosenga na Tata Nzambe apesa biso kimia. Ya mibale ezali mokano ya Tata Nzambe ekokisama, tosenga bozwi, tozala na bolingo, tozala na bomoko mpe indépendance spirituelle. Nde ezali quatrième point. Cinquième point ezali volonté ya Satana ekokisama te katikati na biso, mpe tobondela mpona COVID-19. Yango wana ezali basujet oyo Tata Molimo Santu apesaki na banganga Nzambe mpona ntina ya mabondeli na biso bamama. Nde na ntina wana, bamama, tozongisa bino matondi mingi. Nde na elobeli ezalaki ya bino mama Adeline Mwanza Tondo Adeline. Nde tozongisi maloba kuna epai ya mama Fifi. Tika ete Tata Molimo Santu apambola biso. Tosisi na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Kingabwa, mama Limete. Oui. Ngai nde moto napesi bino bonsoir. En tout cas mpenza mama Christine nalela yo na tenor nde eloko naosenga na yo. Ah mama. Mama Christine de Liège, hein? Mama, eh, mama Christine ya Liège. Yango wana ngai oyo boye mpenza oyo ngai oyo otunaka ke cokola na ekuse ekuse eza nde ngai nazosolola no ami na ngai. Yango wana nalobi mama, napesi bino bonsoir. Tosala mosala ya mama Mulo ya malamu, tobongisa mosala po ete tokende liboso, po ete papa aza kotia motema nde epa na biso bamama. Yango wana ndenge biso na bino tokangami boye, felicitation nde papa alobi na biso tozala lokola miki ya mbwa, tolala epai tozozonga mpe epai. Merci mama na ngai, bayo napesi bino. Bonsoir maman. Bonsoir maman journaliste. Mama, kombo na yo nani? Tomoni awa na kati ya centre d'accueil. Merci maman journaliste. Kombo na ngai mama Zola Yunga Emilie, nazali pasteur, présidente ya AFT Bukama na commune ya Lingwala. Mama, lelo tomoni toza mokolo ya mercredi. Baloba nini ozala ngo mpo opesa bandeko lokuna yango? Lelo tozali mokolo ya mercredi. Maloba na ngai mpona bamama ya Europe, bayebi ke chaque mercredi biso tosalaka misala mpona lokumu ya mama. Tozopesa papa Simo Kimbangu yangani maboko, bamama nde basimbaka lingombo oyo. Tala ndenge totondi lelo, surtout ke toza na mokumba monene ya bandako tozotonga, et puis na nzela bapesi biso. Ntango mokumba eza makasi, yango moni bamama chaque mercredi tolalaka sutumbi te na nzinzani na biloko ya kolia. Donc elike na biso tozali bamama ya Europe, tozoka mpe sangola bango ke basi batelemi makasi, biso na bango totelema.